biso balandi ya Congo Live Television mbote bisika bozali depuis l'est de la République tolingi to comprendre nini ezo évolué te bisika nini toza bloqué lelo pour que bitumba ici la tête d'aller sur du pays. Vous aviez entendu tous dans la semaine passée Boni ba rebelle M23 ba essayaki ko larguer ba bombe na kati ya cité ya Bweremana oyo bazolinga à tout prix ba récupérer to koyeba pourquoi est-ce que bazolinga ba récupérer cité wana est-ce que lelo basi ba komi na kati ya cité wana nini eza ba réalité oyo ezoleka na kati ya ba entité wana raison pour laquelle tozwi moko ya bazalendo oyo atiki koya kaka sikoyo kobima na Bweremana apesa biso basango makambo Boni ezokende ndeko héritier mukengerwa barabara héritier moko ya bazalendo moko ya ba résistant oyo bazo résister pour que ça qui est quoi yaté bamboka mosusu quoi yaté pe bazo kengela mboka Goma ndeko héritier mbote pe boye elamu to pesi bino banso mbote bino nyoso bola na biso esika nyoso esika bozali ba congolais nyoso les congolais de paix et de mer bisika nyoso bozali kuna na France Belgique, Allemagne, Russie, Chine, partout, Côte d'Ivoire, Angleterre, et si Kanyon Sobozali, Topé Sibino, Mbote. Nakobo Sanate, Kopé Sambote, Banekonabiso, Onyon Soba, Onyon Kouama, Elongo Nanga, Bakongole, Onyon Soba, Onyon Kouama, Koleka, Nanzela, Yabitumba, Koutawanda, Napé Sibino Banso, Mbote tolingi to pesa bino sikoyo kasi basango ya solo solo na kote esika mingi mingi tozalaka kote ya Bweremana kote ya Sake toko pesa bino basango ya solo ozo salema kati na mboka na bino kati na lokalite ya Bweremana na esika ikuna nyoso bisika bandeko na biso bazalenu bazo sala makasi ya kobunda pona mabele ya bakoko na bango bisika bandeko na biso mapinga ma ekolo FARDC bazo konyokwa mapeko beta bitumba ko défendre mabele ya bakoko na bango esika bandeko na biso obaza kosunga biso neti bandeko na biso ba Burundi bazo nyokwa ma bao défendre pona ba camarades da bango ba congolais. Alors toujours le bela wa situation sécuritaire dans l'est de la République démocratique du Congo. Ndeko toyoka ki ke ba M23 balanga ki ba bombe na kati ya cité ya Bweremana. Avant d'abord de savoir est-ce que bazui est-ce que nanu bazui teni ni o ezala ki juste après nini ezo tinda bango lelo ba viser cité ya Bweremana. Qu'est-ce qu'il y a à Bweremana oyo ezo tinda batu oyo ba menacer mboka wana. Oyebi bandeko na biso tolingi to pesa bino situation géographique ya mboka Bweremana. Mboka Bweremana eza mboka o eza na bangomba ngomba o ya ngonde bangomba wana nde nzela ya kokende na Bufamandu na nzela ya kokende Ngungu na nzela wana kama la moko okomiti Rubaya yango ndenge tosi toyokisango ke na nzela o monguna o itilize ya kozwa minere ya koiba minere ya mboka na biso Kongo na nzela ya Rubaya bao mona binere wana ezoleka kouta Rubaya kokata nzela kokende Mushaki Mushaki Kilolirwe Kilolirwe kokende Kichanga ti ekeiti Bwiza Bwiza ne bae kokoma Ruchuru Ruchuru ekati na ngambo ya Uganda ekati pe na ngambo ya Rwanda yango monguna amoni amoni nzela wana na ndenge nzela wana ezama be yango ne azoluka strategie makasi au sala bitumba makasi au menacer pe population ko larguer ba bombe kati na population ko sala crime de guerre makasi penza donc elingi koloba nini na motuna o journaliste atuninga posa ya monguna ko sala bitumba mingi mingi pozwa Bweremana alingi soki akwesi Bweremana mbala moko akokwesa Minova wana kamba la moko bako kontrole espace babengaka Borgi Lake wana kamba la moko bako traverse ko uta Minova ko kende ti Rwanda na minere o bazo iba na mboka na biso yango nde boso mona bango ba respecte te treve humanitaire oyo epesami na Amerika na Amerika ndenge azo sala sambla na bango ya koloba ke basali treve
pona kosunga population oba kimi bitumba na lisungi wana biso na ndenge tozo to utikuna na Minova esika bato bakima bitumba ndenge tomona ndenge bazonyo kwama me tomoni ata edwana humanitaire kouta na Amerika yango na motuna wana yebaka soki M23 azo sala makasi nyonso akozwa bweremana azana posa minere euta rubaya malamoko eye na ngungu ngungu malamoko ba matisi yango ba kamatal kamatal malamoko ba okita bweremana malamoko ikati mai bake nango na Rwanda po biso moko toyebike bitumba oyo ezo salema na Rwanda na ba alien na bango na ba o ba osunga bango na makasi na minuki France Amerika ndenge Kagame alobaki ke Rwanda azoiba minere ya nini Amerika azoiba minere ya Congo koleka ye Rwanda yango nde omona mongu nazo sala makasi wana po akwesa mboka wana mbala moko minere wana ekata nzela ya mabete ebandaka kokota na mai mbala moko ekoti Rwanda bakaboli soki na Uganda Kenya Amerika o azamo mokolo na bango ayeko zwa yango mingi kati na Rwanda. Donc aussi il faudra comprendre une chose et que aujourd'hui les rebelles du 23 basan la difficulté ya ko contourner la banzela ya bazamba pour donc toutefois ba ibi minerai bazu minerai basan la difficulté ya ko contourner la minerai wana raison pour laquelle les lo bazo bundisa bweremana pour que ba banda ko trafiquer ango directement sur les lacs Kivu jusqu'au Rwanda. Ezaka bongo nenge olobi ndeko nanga journaliste na ndenge na yebisio nzela oyo na nzela ya bamboka oyo ya Masisi ezalaka na potopoto ebele yango nde bazomona ke ko traverser ya minero oyo kouta na Rubaya kokata nzela ya kokende ti po ekoma Ruchuru eza makasi penza ya kokata Mushaki kokende soki Bwiza kokende soki Kichanga bango bazomona kenzela wana esali bango pasi makasi yango ne ozomona munguna zana posa ndenge azo sala bitumba makasi po azwa bweremana me na elike otozana ngo ndenge bandeko na biso bazobunda ndenge bandeko na biso bazo mipesa na ndenge tomoni bango ndenge ba mi comporter na baline de fro nzambe bakolonga te kozwa bweremana po mapinga na biso ezo sala makasi nango nyonso na ere oyo biso ndenge touti kuna bandeko na biso bazalendo baza na kote ya Kiabondo baza na bweremana moto ayebisa bino lokuta te ke monguna si akoti bweremana ere oyo bandeko na biso bazalen FARDC mapinga makasi na ba o bazosunga biso bandeko na biso ba Burundi na ere oyo baza na bitumba bazo malembe kaka monguna bazo beta ye voilà. Kokufa oyo ya monguna eza ya koloba te ba Uganda ba okufa mingi ba Rwanda ba okufa mingi ba Kenya ba okufa mingi la likolo ya makambo wana me likolo likambo tuzolo bila ila zake juste après bitumba wana juste après ba menace oyo ezaki kopeze sur bweremana juste après ma bombe oyo balargaki comment se comporte la population bazaponi parce que toyoka bazaki kozonga ba bandu beta bango ba bombe déjà et ba wazalendo comment l'M23 baza wapi est-ce que baza toujours tout autour ya bweremana voulais dire parce que toyoka qui est déjà baza na 5 km donc baza na moins de 5 km pour que ba koma na bweremana banje zani ni kuna nini bo commander au gouvernement pour que bweremana pe ekwea te na kati ya maboko ya ba M23. Eza lelo tende monguna akomi pene ya bweremana depuis kala monguna akomaki pene ya bweremana me azaka makasi te ya kozwa bweremana lelo soki population ezali kobanga po monguna azosala bitumba ao respecte te balwa to ba norme internationaux alors ndenge ye azo respecte te aosala crime de guerre crime contre l'humanité. Yango nde bazo largue ba bombe po tango bakoya komona ka gouverneur tango ba population koya komona ke bakufi mingi bango bakanisi ke
population ko banda ko yako tia mobulu ko yako banda ko bunana bango na gouvernement na bango yangone na ero na zoye bisayo ke biso population to sito yeba ndenge Amerika ya sala ka strategie na ko utiliser Rwanda koluka esika nini bako envahir sol bako envahir mwa muke ya mboka na biso RDC o bakoko na biso batikela biso yango ne bazoluka esika nini bako envahir po batia mutusi ya fanda esika wana oyo biso bango babengaka bango ke baza minorite yango ne biso tosi toyeba eloko nini nakoki kosenga na gouvernement na biso porque mboka wana ekweya te po mboka wana ekweya te kanyabayonga ekweya ki porque bweremara ne tombe pa aussi qu'est ce qu'il faut biso tosi toyoki sango na ndenge tomonaka na bashene ndenge bapresentaka biso toza na ba avion de guerre toza na ba hélico de guerre toza na ba drone ndenge ba drone wana esalaki na mboka sake ba avion de guerre ba hélico de guerre ndenge esalaki na mboka sake po sake ekweya te tolingi tomona yango eya pe kosala mosala na mboka bweremana mboka bweremana pe eza mboka strategique po soki bazwi bweremana bweremana na Minova eza ka 2 kilometre et d'ailleurs je peux dire ce n'est pas même 2 kilometre parce que bweremana yango Minova yango Nord Kiv Sud Kiv soki bweremana ekwei mbala moko babandi pe bakoti Sud Kiv mokonzi ya mapinga le chef suprême le garant de la nation asala makasi na ye nyonso ndenge toza na ba drone ndenge toza na ba avion basoko yetoni toza na yango basunga biso makasi tomona ba avion wana eobunda ya mibale basala makasi nyonso mapinga na biso FARDC ezwa munition ebele armement ezala ebele na ngambo ya bazalendo mokonzi ya mboka bazalendo o baza kote ya bweremana bazalendo o baza kote ya saki eza kolobela bango te bazalendo baza na kote ya masisi baza bazalendo baoyo bandimi kokufa mpona mabele ya bakoko na bango bakozala batretre te mpo bango baobundela mboka na bango na koloba tribu moko te me ndenge na lobi ndenge na opesa bino sango ba vrai bazalendo baza na ngambo ya Masisi baza na ngambo ya Bweremana Sake bao baza na ngambo kuna ya Masisi Katale. C'est quoi la situation? Voilà, je me souviens d'un coup comme ça. C'est quoi la situation? Non, Sake kokwe ya te na monguna emo kwa ebi ke Sake wana ba mekakali susu te po Sake esi esi lisa bango mingi bao kufa neti banyama na Sake yango bazwi strategie wana ba jeune boni bazali ya Sake monguna zalaki na posa kokota Sake babanda kobimisa minere na Rubaya ekata mushaki mushaki mbala moko ekoti Sake Sake po bango bazalaki na posa kozwa tinzulo mbala moko ekata na mai wana mbala moko ekata Rwanda yango nde bamoni ke Sake balongi yango te bao kufa neti banyama babandi lisusu Bweremana kuna lisusu Bweremana mibali baza kuna mapinga makasi biso toza na mapinga mibale te eza FARDC mapinga na biso vous êtes sûr que Bweremana ne va pas tomber comme Kanyabayonga buza biso nenge tozo ebisa bino nenge tozo ebisa bino papa eza lelo tende toye eza lelo tende tobandi kobundela mabele ya bakoko na biso depuis kala Bweremana Shasha Kiroche Sake bango bandimaka soki kokufa bakufa meme nguna aezwa epa na bango te ngulu ngulu yango na rasire yo na rasire bino ke Bweremana
ata bitumba za kosale manzinga nzinga kana bweremana depuis babombe nyoso wana malgré babombe to bandi kokufa lelo tena babombe to zana elikia kesuka na ngo kaka Rwanda ikofuta makambo wana kofuta ngo ndenge nini mokoloka to kolobaka trop c'est trop biso nyoso to kozwa kata mapanga to zwi ata minduki soki nini eloko to kozwa kango to kokota ka Rwanda soki bakoboma di kongole biso bakongole pe to kozwa ka pe makasi ya kobuma 50 rwandais po bango baza makasi te koleka biso ata amerika za sima na bango Tobanga bango tene konanga journaliste. Tosuki sa dans les territoires de Beni où il y a des jeunes aujourd'hui qui se décident de prendre les armes, des jeunes qui se décident aujourd'hui de se défendre. Bazaki ba jeune oyo bazalaki ko senga na gouvernement congolais et kabela bango minduki pour que bakende ko bunda na ba rebelles du M23. Ces jeunes sont encadrés aujourd'hui ba bandi déjà formation ko ça la 2 semaines d'après les sources militaires. Pour que les jeunes ont été en train de se faire, comme ils ont été en train de se faire, c'est-à-dire le VDP, pour la défense de la patrie. L'objectif est de traquer les bundes, les bundes, les rebelles et les M23. Bino Nangambo et Masisi, Boyoki déjà à Beni, à Butembo, à Lubero, il y a des jeunes qui se lèvent aujourd'hui pour rejoindre le groupe Nabino, pour défendre Mboka. Quelle a été votre pensée? Quelle a été votre. L'iloba face na décision ya ba jeune na kati ya mboka Beni. Et d'ailleurs na likambo wana na koya na kokikoloba ke Beni balala ki mingi kuna Butembo balala ki mingi. Tango na salaki koyoka sango ke na owicha babomi 100 personnes. Oh esika songolo babomi 50 personnes. Nga kutu na salaki koloba ke peuple kuna eza distrait. Lelo na lobi na bango losako mingi bafongoli miso. Po soki bobanaki kala mbele babomi mingi mingi o mingi ebele ya bato basi bakufa mbele za nombre wana te. Po ata soki ya defa koza la makasi soki aye akuti bino bozana manuki. Na nzambe ya bakoko na biso asi apesi biso mai. Nenge biso tozali awa toza mai. Losako, courage, po eloko obalobaka sécurité, ezapona motomo kote. La sécurité, c'est pour toute la nation. Et c'est pourquoi nous tous, nous sommes obligés de fournir nos efforts pour obtenir cette paix. Et que ce soit une paix durable. Yango, Ngana lobi matondo mingi na bandeko na biso ya Beni Butembo ba oyo lelo ba kongoli miso lelo ba uti na pongi ponga na zalaki komona ba zalaki na pongi soki ba banaki neti biso bana sake kala mele lelo adefe komona na te mele adefe eza te yo kanisi bazana makasi ya kotraki adefe kosili sa sisteme wana yo sa fe mwe 10 ans Bango bakozwa makasi ya kontrake ADF po ADF azamoto. ADF azamoto na bango pe baza bato. Na ndenge omoni bango bato wana baza pamba te. Na ebisa bino soki biso tosangana na mapinga na biso FARDC toza sima na bango pona kobatela sake ekweya te. Bweremana ekweya te biso toza bato neti bino bato ya Beni. Na ebisi bino na rasire bino. Nzambe ya koko na bino ya kie andakuna akozala elongo na bino bokozwa ADF ti bokosilisa yango ti suka ADF ekosila voilà c'est par vraiment finir na lobi matondo mingi on va finir na manso nyonso bosali bozala makasi neti bana sake neti bana bweremana neti bana masisi Tisuka ADF nyonso na balie na bango Rwanda na Kagame c'est même pas là où on va finir on finit par un message un mot aujourd'hui à tous ces jeunes résistants wazalendo qui vous suivent déjà en direct de Congo Live Télévision bazulandayo nini message ozo kabila bango lelo
FRDC wana nini message pendant une minute message kabela bango lelo lundi quel est le message otindeli ba jeune nyonso wana baza sur la ligne de front eloko kamoko na koloba na mapinga na biso bato o ba okata bino eliki ya koloba ke bino bobunda kate eza bato o bakoma kaisika bitumba bitumba ezalaka bakoma kate biso ba oto koma kaisika bitumba ezali FARDC mapinga makasi boyebi kosala po bozo bunda na sélection ya bamboka na bamboka bo bunda na France na Amérique bamboka ebele Uganda Rwanda Kenya bamboka na ba hypocrite mosusu ba oba oloba ke bazelongo na biso kutu bazelongo na biso te bo bunda na bango losako mingi bandeko na biso bazalenu tolemba te Tisuka moto akoya kolonga ezaka biso ba kongolais po ezama mboka na biso mabele ya bakoko na biso toko libere yango Matondo mingi ndeko nangai mukengero wa barabara héritier to bi matondo pona fidélité na bino ba téléspectateur on se fixe un nouveau rendez-vous à la prochaine pour d'autres actualités Merci beaucoup messieurs les journalistes